Yo lia ngai ngai ya ngai ngai, mais okomi nango ngai ngai ya betu ya biso na Tshiluba ezala nini? Ya wetu, ngai ngai ya wetu. Motema malamu oyo baza poto, bandika mpe ebele baza poto, baza mbongo ebele mpe baza mpe na poto moko bosala oyo toyebi te. Mais bosoutenir bahandicapé ya Kinshasa, particulièrement RDC en général. Bakozanga bavélo, bakozanga babeki, tosalisa bango vraiment. Travail ma Sylvie a réalisé biloko ebele. Merci na motu nyonso to atiaki un plus na ye na décembre, ndenge ma Sylvie akendaki kotala bacentre. Ma Sylvie akendaki kotalisa bolingo wana na bahandicapé, centre Funa, centre Mbushi, na bandeko mosusu mpe oyo tozali kotika biloko en privé, bahandicapé kaka. Alors tosoutenir ye nyonso, ozala malamu. Tobe niveau nini awa? Tokomi na niveau ya kolamba fufu oyo babenga yango bukula banseka. Bukula banseka donc. Kulamba bija, ndi mosu akulamba bija. Nalingi nalamba fufu. Là où vous voyez déjà que maman azobalola fufu na ye, atia mokolo ya kolamba nde explique bino ke asamaka accident, nde eloko ekatanaka, aza protège wana esungaka ye mpo osala misala. Kasi vie nga natondi awa na posa bolingo. Baaméricain balobi ngano tobeta tour na planète Vénus, Mars mpe Jupiter. Ousmane e bamama, batata, bandeko, bana, mikolo mpe baleki, boyebake toza na site ya sika, toza na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel. Bobukana te, boya ebele. Nga déjà nasi nas'abonner. Boya ebele, bobukana te. Tosengi bato bas'abonner, bas'abonner, bas'abonner ya mingi. Bandeko bana émission ya biso Sylvie Mode TV officiel, mbote place bozali, vraiment mbote bino nyonso tu bona ye na bino, na bato nyonso tu oyo bandaka émission, surtout les handicapés ya mama Sylvie Bolingo bahandicapé, oyo azwa engagement, azwa idée, azwa initiative de bahandicapé ya RDC et particulièrement ya Kinshasa awa na ONG na ye wana Sylvie Bolingo bahandicapé. Alors lelo toza awa na Prince ya Funa, tokota na couple bahandicapé moko. Comme d'habitude, on fait toujours les émissions ya Elubu chaque vendredi, mais les exceptionnel tosala yango jeudi compte tenu ya temps akala perso tosoli na ye, tosala émission lelo. Ndenge toye awa kosala bango Elubu lelo, couple bahandicapé. Pour vous montrer, à chaque fois on dit ça, c'est pas pour eza hasard te. Tosala émission oyo eza pour faire rire te, juste pour faire voir que bahandicapé baza bato comme nous le valide, basala nyonso nga Rodrigue nakosala belo nakosala. C'est ça, les handicapés sont capables de préparer, d'aller au marché, de faire tout. Yango tosala émission Elubu bahandicapé chaque vendredi ou le jeudi nde tosomoko lelo boye. Napesi mbote na ye moko la queen mama de mama na ngai, mama Sylvie, mama Sylvie Lukeba. Vraiment merci place ozali mpe mbote, merci mingi mpe mbote makasi na mama Élysée Masemo, mbote lisusu na mama Blani Machanga na Paris, mbote mama na mama Anna, mama Anna, mama Anna, mbote na bino place boza kuna. Alors ensemble na Ejina Belon Kwalama, tokota couple oyo, tosala bango surprise lelo. Bayiboka téléphone ke tokoya, bayebi te tosala bango émission sorte nini lelo, mais tosala bango nde Elubu. Yango tobisi bino déjà, balandi émission ya biso, soutenons les handicapés. Boni, bonjour madame. Tozelaki olobi, tosolaki na ingénieur Bernard Kote, toza na émission na bino ya Elubu, tosala bino na bahandicapé ndenge ingénieur Bernard ayebisaki bino, yango nde tozosala émission ya bino. Alors bandeko, ate toza dans la résidence, place mpo bavandaka. Je pense pour se présenter, boyeba bango mpe kuna ya poto baza couple ya bahandicapé e tosona bango nde mama Sylvie abiangaki biso se émission na bango lelo mpe basoli na ingénieur Bernard lobi na butu. Alors papa, je pense bien lobi bozwaki déjà message, toza kosa émission na bino. Mama Sylvie asolaki na Julien Bellone, tosala émission bino mokolo lelo mpo na bino mwe nde nini take oza handicapé, mpo ye moko mpe kuna mpe aza handicapé, aza pas handicapé. Mama Sylvie azalaka pas handicapé lokola bino, oui. Bon, en tout cas, tout d'abord toyambi na bino, topesi mpe ma Sylvie babonjour na ye. Bon, nde otala biso, bon, toza prêt ya kosala émission na bino. En tout cas, toyambi bino malamu. Oui mama, bakisa mpe ezali. Tosepe kaka komona bino, tosepe mpe na Masivi, malgré toyebi biso te, mais soki toyebi te, mais dai toyebani. Merci beaucoup, je pense bien. Lelo tosuna bamama balambela biso nini, parce que mingi mingi eza biloko oyo toyebi ya bamboka nde balambelaka biloko tolia déjà, mais baki so alambi suma ya mboka na bango, seke eza extra, eza goût. Alors papa, mama, mama tolamba, je pense bien. Mama mtaolamba. Ah ok, mama, lelo bolamba nini? Batéléspectateur biso balanda oyo bataka émission mingi bayeba. Nakolamba ngai ngai na kotumba na cuise. Olamba ndenge ya mboka to ngenge naturel kati bato balambaka? Kolamba na ndenge ya mboka na biso. Bino oza ya mboka nini? Ngai na Moluba. Ah, Moluba. Ah, c'est matamba pambe. Vraiment, vraiment, nasepeli makasi na belo seri baza déjà prête. Maman, tokoki déjà ensemble, hein. Je pense bien, papa, mission oyo tosalaka yango mingi, to bango soutenons les handicapés. Eza initiative oyo mama Sylvie azwa mpo kosoutenir bandeko na handicapé. Ye moko aza handicapé, azalaki na Kinshasa, akenda siko poto. Tomeke tomemi mpo oza couple ya bahandicapé, bato mingi baconsidéraka bino te ya société, mais mo ndeko na bino moko aconsidéré bino. Esali bino ndenge nini bomoni acte oyo apose wana? Ah, en tout cas, acte apose wana, aza ndeko na biso, tosepeli na yango. Toza mpe bandeko na mosusu, mais basalaka yango te, mais ye asali yango. Mais en tout cas, merci beaucoup. Soko bakisa mpe. Bon, nasepe nango makasi mpo aconsidéré biso, apesi so valeur moko boye. D'accord, soki tokoki koavance déjà, mais Junior Belone. Damaris, la grâce divine, la chaîne qui édifie les vies. Damaris, la grâce divine, la chaîne qui édifie les vies. Papa, po, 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 po. Saka po, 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 po. Zaka bebo, olingi koyekola elubu, s'abonner à la Grâce Divine TV. Yo olingi o kozala à la page, s'abonner à la Grâce Divine TV. Oh, la Grâce Divine TV. Alors bandeko, awa toza bongo na wenza Zikida. Je pense que toza poto mingi bayebi yango, mama Sylvie bayebi wenza Zikida. Toza bongo face ya aéroport ya Ndolo nde toza ana. Madame, tozosala ne wenze nde ayebi. Alors olamba ngai ngai, je pense mode a ngai ngai déjà olamba souvent ndenge baluba comme d'habitude, mais toavance na wenze po epice ndenge ezalaki kokota kati ya ngai ngai ndenge balambela mokolo malelo. Toavance toujours na nzela mbele kolamba. Zaka bebo, olingi koyekola elubu, s'abonner à la Grâce Divine TV. Yo olingi o kozala à la page, s'abonner à la Grâce Divine TV. Oh, la Grâce Divine TV. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, la chaîne qui édifie les filles. Wolololololo, abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, la chaîne qui édifie les filles. La grâce divine, Ozwa information. La grâce divine, Wolololololo. La grâce divine. Aïe. Damaris, c'est la grâce divine. Maman na Miraculé na Danaël. Aïe. Damaris, la grâce divine. Chaîne moko kitoko. Feti ya malonga mpe ya solo. Ai ai i ai, la grâce divine, la grâce divine Damaris. Ah. Allah bande bande émission na biso wana touti bongo wenze, touti wenze mingi mingi, toyebi ke nayesa bino toza na wenze ya, touti wenze ya Zikida kota Ndolo, oyebi aéroport ya Ndolo koto ezalaka. Sika awa tozo na ndako, toza mama awa apesa moto biso awa na Kine, courant mystique, malgré courant eza ya Congo, mais courant mystique oyoki lotilike eza te. Comme d'habitude bato baza poto bayebi, baya Kine nyonso, bakinoise tout bayebi ke so courant eza te, esite ya makala chez biso awa. Omaki mama ye moko azopelisa makala mingi, bakiva kopelisa moto ya makala te, bozalaka ya réchaud. Alors na babraise apesa moto très bien, calmement, mpe asala biso elubu na biso nde tosemeki ya kolamba bongo ngai ngai ndenge ya bango, ekole na bango boyebeli ti boyelamba bangai ngai, bosala bacommentaire maintenant nanu. Regrette kaka mpo baolia oyo na kolamba te. Bomona kaka na miso ya biso tobeka ngo ndenge ezalaka kaka. Alors bolambalamba bangai ngai, bokosala bino olami ngai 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 ya ngai susu, mais oyo ezala elo moko ya spécial. Alors j'avais dit au début de l'émission que tosala émission mi avec personne avec handicap, au moins que maman ye moko auti wenze. Beaucoup de gens se posent des questions à tamo ya de makolo. Je pense bien il va vous répondre bientôt là aussi la question wana. Beaucoup va s'étonner, atamboli atambo ndenge nini asali wenze, mais on a dit qu'il est handicapé, mais bon, découvrir la réponse on peut sabino bientôt là. Alors on avance déjà na maman ndenge ko rappeler bato biloko sombi oyo tiaka tiaka ngai. Bon, nasombi ngai ngai, nasombi aubergine, nasombi tomate ya mbuma, nasombi litungulu, nasombi kibe na nga, nasombi ndembi na nga, esili biloko na kotia na ngai ngai yango wana. Alors mba nakotia kaka muscade, natie ai, natie mwa kibe, natie mwa goût moko po edécorer ça mwa couleur ya bien. Vraiment. Ah, lelo toza à l'aise vraiment. Ma Sylvie, je pense bien tu as vu place toza awa, toza na Funa, na prince ya Funa, non loin vraiment na prince ya Funa, à place tozali topoursuivre elubu na biso ya mokolo. Me totandi mama osala misala na ye tout ndenge ezala comme d'habitude. Oyebi ndenge elubu ya Sylvie Mo TV elekaka très proprement vraiment, ndenge bozwa baimage ya bino ya qualité et pas triple option. Je n'ai besoin kolama ye moko aza nanga awa présent. Bon rétablissement à ambassadeur Jean-Pi. Jean-Pi est vraiment malade, mon frère, je suis de cœur avec vous. Bon rétablissement, place aux alliés vraiment. Nzambe osunga nyonso eza malamu. Ndenge na losala ngai ngai sikoyo, en attendant naozela moto engala. So nasali ngai ngai, si moto engai, natie mai ya fufu. Oyebika système ya kobata ya makala. Vraiment. Système ya kobata ya makala, asala ngai ngai mbangu mbangu. D'accord, attends, maman, ça dit ngai déjà. Je dis bien, bon rétablissement d'ambassadeur Jean-Pi. Je pense que nous avons trois personnes, nous avons ngai, triple option, je dis bien quoi là, na ambassadeur Jean-Pi, le représentant légal de maman Sylvie. Je pense que ça malade, vraiment. Bon rétablissement à toi, mon frère Jean-Pi. Alors, maman, acte au wenze, ne bato mingi ba bataki oza handicapé, ko expliquer bango. Bamoki otambola biki aza de makolo, me ndenge nini wana? Nadi makoba omo ateki liko moko eza différent, moko moko ya bato, moko ya bana popi. Nalata prothèse, naza amputé, nasala accident, bakatanga likolo. Nalati prothèse. Alors prothèse epermettre nga nasala nyonso oyo nalingi, seke na se sentir naza à l'aise, très à l'aise. Comme ça, comme handicapé eza volonté personnelle, donc baparent mpe te? Baparent te, bamituka, bachauffeur na biso na biloko na bango bamelaka nde yango te eranda nga nakoma lelo handicapé. Eza ni baparent ni maladi ni nini. Ozali de makono, sikoyo okomaka handicapé, esaka ndenge moki aye bakati lokolo moko, epesaki yo osalaki, je peux nayebi te. Bon. Esalaka nga mabe moko, nandimaka kutu te ke nako vivre. Siko chance kaka mpo nazalaka na mwa famille ya bien, ba camarades ya bien oyo baya à chaque fois ko consoler nga. Mposo nazala bango te, mosusu mpe na ngai akota mabele. Mpo otalaka eloko moko pensa te na vie, o se retrouver mbala moko bokomi handicapé. Siko heure surtout heure obeki beki nano eza na opema eh, seke esalaka nga mabe. Mais bato nyonso baza bote baoyo bakomi bo base découragea te, base contaka na bango moko, base bamitiaka na monde ya mise à part te ke o biso boye bango boye te. Biso nyonso toya ndema, soki biso toleki bino neti nga so bayebi azongisanga te makona kolingana nga te. Vraiment, alors protège batie eza batant to eza produit bon to ochangeaka yango? Na change neti na nango na minute oyo, neti na minute oyo da na olata eza 5e, 5e protège, mpo échange ekoma monene, excès ya olata yango mwani ekondaka. Siko se kondiana, il faut changer. Nde naza oyo déjà 5e prothèse na olata yango oyo. Malgré tout eza nango corps artificiel, eza na bacaprice na yango, yango esalaka mpasi ya molamuka eboni yango, mais tellement daye tomesana na monde yango, omeli kaka kisi. Tocontinue baquestion ezala kuna, ozolamba kuna, tozosolaka, tocontinue bela nazwaka ndenge osala ngai ngai na biso. Damaris, la grâce divine. Maman na miraculé na Danaël. Aïe. Damaris, la grâce divine. Chaîne moko kitoko. Oyo ezotalisa biso makambo ebele. Olingi oyekola kolamba ba recette. S'abonner na Damaris, la grâce divine. Omona ba recette ya malonga e ya solo. Aïe. Aïe. Alors mama, yo oti déjà moto, eza mai ya nini? Natie mai ya fufu mpona kobatela makala en attendant nanu nasisi osala ngai ngai te, na mpe na séjourne ekwisi te. Baza fufu pa mosusu azalaka biloko fufu na sembe na fufu, compte tenu ke non sisi osala ngai ngai te. Mpo makala eleka pe te, naobatela nde makala. Tozele crise na Congo. Vraiment, mama bandi tomoi batie mai na ye ya fufu, compte tenu que aosala ngai ngai eza mo ebele wana, assaisonné cuisse na ye jusqu'à ce que fufu ebelaka, agarde yango vraiment ezala mo tongo tolia yango très à l'aise vraiment. Tomi étape nini? Tokomi étape ndenge natia potopoto mpo nalamba fufu. Ok, c'est bon. Wana mama tosala potopoto na ye a so obe ekotoka, so etoki nde ekangama eh? Ok. Yo mo mbala oyebi nolamba te, omoni. Nga mpe lambake lambake. Mposo olamba, olingi oloba makambo olobi te. Ifo ekangama nano, ekangami aposa ekotoka, aposa na baloli fo nazela yango etoka pene. So etoki bien te, ebimisa fufu mobesu. Voilà mama, atomi na étape nini? Atomi na étape na ngai nasokola ngai ngai mpona so nasisi obala fufu natya na moto. Ngai ngai oyo bosokola combien de fois? 3, 2 ou combien de fois? Neti ngai sokola yango 4 fois. Tosokola mpo na ze mpo sosokola yango bien te, zelo ekotikala na kati, bato balia bien te. Il faut sokola yango mwa mingi mpo zelo ekita nyonso to. Alors atomi étape déjà yo sokola ngai ngai, une fois que fufu déjà potopoto déjà toki déjà, atie fufu likolo, atie fufu na semo likolo, balusi, atie ngai ngai na moto etoki, nde tokoavance mission na biso. Napesi merci mingi na mama ye moko, mama Sylvie Lukeba. Vraiment merci mama, place ozali, initiative ya malamu oyo ozwa ya kosalisa bahandicapé, kosalisa belubu oyo, de faire voir au monde entier que. Les handicapés sont aussi très importants dans leur vie et dans la société. Tobe niveau nini awa? Tokomi na niveau ya kolamba fufu oyo babenga yango bukula banseka. Ah, bukula banseka. Donc kulamba bija. Eh? Ndi musu kulamba bija. Ah, bukula banseka nini? Nini? Nalingi nalamba fufu. Ah bon. Bukula bakusanga bija. Vraiment to avancer, doit voir que pour voir. Ah. Eh. Ndi muswa bwa kulamba bija. Ah, ngai nabeta handicap ya naza ya kuna te, pardon, nabeta handicap pamba awa. Ala to avancer, mama biso azotya déjà fufune na likolo déjà po alamba. Napesi mbote mingi vraiment na ye, mais tozali chaque fois, chaque moment, chaque heure, chaque minute est triple option Julien Bedon Kwalama. Et puis na Jean-Pi, bonne guérison mon frère Jean-Pi, ambassadeur Jean-Pi mon frère. Non qui passe son bela. Ah, orate ngai Jean-Pi, bonne guérison mon frère vraiment. Merci vraiment makasi ma Élisée Massemo, merci suna makasi. Noko Polo mbote place ozali, maman Blani Machanga, maman nanga motema, maman Anna, mbote vraiment place bozali bino nyonso tout. Mbote makasi na papa Koba, comédien, hein, comédien international, bien comédien international, papa Koba, mbote place ozali vraiment. Yeni mtakangi masolo ba gag tout mikolo botala kawana, yeni mtakangi masolo. Alabiso awa ma fufu fufu awa fufu masango fufu za semoule na fufu semoule fa pembe ya ba Congo ya ba Congo wana. Da bino so za poto lia so bilo ni ngwana lia fufu ya mboka na bino oka esengo. Là où vous voyez déjà qu'il y a maman zo ba de la fufu na ye. Alors tu makolo lamba ne tu expliquer mieux qu'il y a sama ka accident de le katanaka aza protège ne sunga ka ye pe on sa misala. Ne pe olamba biloko nyonso tu eleka malamu. Tomona yango awa. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye. La chaîne qui édifie les filles. Oh lo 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 lo. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye. La chaîne qui édifie les filles. Ozuwa information. Oh lo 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 lo. Aïe. C'est la grâce divine. Maman la miraculée na Danaël. Aïe. La Maris, la grâce divine. Chaîne moko kitoko. Oyo ezotalisa biso makambo ebele. Olingi oyekola kolamba, ba recette. S'abonner na Damaris, la grâce divine. Omona ba recette ya malonga et ya solo. Aïe, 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 la grâce divine, la grâce divine, Damaris, aïe. Prothèse, po yango eza plastique na moto ekopasuka. C'est qu'il faut na protéger yango. Faut na tia boye. O mutakata na likolo lamba fufu ata likolo moto lambaka. Donc omoni atie eloko bongo na lokolo, eza protège, eza plastique, c'est-à-dire na moto nzungu na plastique wana ekochauffe, eza bien te. Omoni atie elamba bongo mpo te eprotege esika wana, ata aza lokolo moko mais azolamba fufu malamu. Olingi koyekola elubu, s'abonner à La Grâce Divine TV. Yo olingi o kozala à la page, s'abonner à La Grâce Divine TV. Oh, La Grâce Divine TV. Natie boye mpo ekanga fufu na ekateli te. Poso otie te eyando okanga fufu na ekateli. Po biso baluba tokataka fufu kaka minene. Baluba baliaka fort, hein? Masango eleki makasi kuna na Kasai. Awa tokomi déjà presque na étape oyo mama sa cuisse na ye déjà fufu eti kobela, atie ngenge na moto, nzoto omona oyo eza ngenge deya moto etoka, toyebi ndenge ezala so etoki etoki etoki, asopi mai, après atie bepice, to atuta bien so atie bepice ne mbala moko wana. Et puis awa mama akomi étape ya cuisse déjà. Alors mama ozopanza yango après saisonnement cuisse, okotia banini na kati? Naotia neti nga ndenge basala na baepice ebele te, toboya baepice wana eza baproduit chimique. Nasala mingi kaka kibe, muscade, ai, natie ndembe, natie céleri na litungulu na ngai. Baepice nasala yango wana, natie na onja mpo na kodekore mwa couleur. Koyekola elubu, s'abonner à La Grâce Divine TV. Yo olingi o kozala à la page, s'abonner à La Grâce Divine TV. Oh, La Grâce Divine TV. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, à la chaîne qui édifie les filles. Wolololololo. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, à la chaîne qui édifie les filles. Ozwa information. Wolololololo. Aïe. Damaris, c'est la grâce divine. Maman na miraculé na Danaël. Aïe. Damaris, la grâce divine. Chaîne moko kitoko oyo ezotalisa biso makambo ebele. Olingi oyekola kolamba, barecette, s'abonner na Damaris, la grâce divine, omona barecette ya malonga mpe ya solo. Ai ai i ai, la grâce divine, la grâce divine, Damaris, ah. Bandeko oyo bana émission mingi ya elubu ya bahandicapé, tosengaka mingi epai bino bosoutenir mama Sylvie. Bato mingi ya groupe ya mama Sylvie, c'est-à-dire bomoki ya chaîne elali, bino bomoki ya chaîne elali, émission ezokota te. Compte tenu makoki, makoki elle aussi une personne azangaka na ye mpe, mais so bokoki kosoutenir ye ba 10 euros, 20 euros, 100 euros, ekozala malamu vraiment mpo te to avance tomeke plus ou moins 2 mois ou 3 mois. Émission mpenza ekoti bien te. Naosenga motu nyonso tout oyo azalaki na groupe to azalaki na groupe ya Masilivi, tozonga système to ezali nango ya kosoutenir bahandicapé, kosoutenir émission oyo eza malamu. Babénédiction mosusu ereyaka, boyebaka te, mais arte bokopozaka nde ntango nyonso ndenge Nzambe apombolaka bino. Alors awa mama déjà anga saisonné déjà cuisse ne déjà mama ni déjà déjà 4 coins déjà cuisse na yo. Tie muscade na ail, siko nalingi natya céleri, natya bandembi, natya bacube na litungulu. Bato oyo bayebaka kolamba te, est ce obenga assaisonnement, c'est-à-dire biloko oyo botiaka na mpo elongola ze ya cuisse to ebakisa mwa goût moko na kati nango wana? Eboma ze mpe ebakisa mwa goût, mpo neti bacuisse oyo baformol eleki ebele, ebomaka daya goût. So faut tya mwa biloko wana mpo esala mwa bien. D'accord, vraiment date obudaki ngai ngai na moto yango ezotoka déjà awa, saison déjà cuisse. C'est-à-dire aussi que naosenga bato nyonso mitema malamu oyo baza ya poto, bandika mpe ebele baza ya poto, baza ya mbongo ebele mpe baza mpe na poto moko nini bosala oyo toyebi te, mais bosoutenir bahandicapé Kinshasa, particulièrement RDC en général. Bakozanga bavélo, bakozanga babeki, tosalisa bango vraiment. Travail ma Sylvie a réalisé biloko ebele. Merci na motu nyonso to atiaki un plus na ye na décembre, ndenge ma Sylvie akendaki kotala bacentre, ma Sylvie akendaki kotalisa bolingo wana na bahandicapé, centre Funa, centre Mbushi, na bandeko mosusu mpe oyo tozali kotika biloko en privé, bahandicapé kaka. Alors tosoutenir ye nyonso, ozala malamu. Alors bandeko, awa déjà mama akitisi ngai ngai na ye, il va nous expliquer nini ekose passer minute awa. Akoexpliquer biso alamba ngai ngai modèle nini, mpo misusu batikaka bongo sopi mai alambi ati baépice, mais ye totala abaki alamba modèle ya mboka na bango. Donc c'est-à-dire modèle nini olambela biso ngai ngai, c'est-à-dire tolia bangai ngai, tolia bangai ngai, tolia bangai ngai, oyo eza komi yango ngai ngai. Yo lia ngai ngai ya ngai ngai, mais okomi yango ngai ngai ya betu ya biso na kilo ezala nini ya wetu, ngai ngai ya wetu, olia ngai ngai ya wetu. Alors mama, awa tomi étape nini déjà? Awa tokomi na étape ndenge natuta baépice ya ngai ngai, natuta na ngai ngai en attendant cuisse ya na moto ezotoka nango. Mai oyo otika yango to okobwaka yango? Na obwaka na pase, mpo ngai ngai ezala ngai makasi. Na obwaka mai yana na pase so mwa tour moko, na pase tour moko mpo ngai ezala makasi te. So ngai ngai na mboka bino ezala nini? Ebungi ngai ngai wetu, ngai ngai na biso. Merci José Belol. Toavance awa, mama atuta ngai ngai na ye na liboka, atuna place mona ndembi mpo esala bien, esala genre d'autres personnes mangai ngai souvent na kini moto abaka ngai ngai, atie mafuta mbe, atie mungu esili nango kabonga nde to ngai ngai sera pas bien manger, tu vois. Tia mwa biloko ya bien, tasantisi alia ngai ngai, parce que eza nde bakino balobaka te. Ingénieur Belol babike ngai ngai eza légume moko eza préférable mpo bato ebimi mais feti balambaka yango te. Mpo na nini toyebi te, mais eza légume moko ya kitoko makasi vraiment, po etondaka, etonda mpo ekondaka vraiment. Koyekola elubu, s'abonner à la Grâce Divine TV. Yo olingi o kozala à la page, s'abonner à la Grâce Divine TV. Oh, la Grâce Divine TV. Abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, à la chaîne qui édifie les filles. Wolololololo, abonnez-vous massivement, bandeko na ngai ye, à la chaîne qui édifie les filles. Ozwa information. La grâce divine. Wolololololo. La grâce divine. Aïe. déjà mai ne déjà nde alobaki mpo na ngai wana mai wana efebwaka masolo su une fois ou deux fois mpo te ngai ngai vraiment ekoma kitoko makasi, goût ya ngai wana vraiment elongwa yango. Soki miti oyo tokomi na étape ya kotuta déjà, atia déjà baépice mosusu na kati, déjà atia déjà ndemi na kati, épice mosusu awatia. So ngai ngai awa mpo atuta, tomwa ndenge ekopesa. Aïe. Damaris, la grâce divine. Maman na Miraculé na Danaël. Aïe. Damaris, la grâce divine. Chaîne moko kitoko oyo ezotalisa biso makambo ebele. Olingi oyekola kolamba, barecette, s'abonner na Damaris la grâce divine, omona barecette ya malonga mpe ya solo. Ai ai i ai, la grâce divine, la grâce divine, Damaris, ai. Ah, tuta boye, il faut ça combien de minutes to il faut ekoma potopoto makasi to ndeni? Ekoma potopoto makasi, il faut bakasa bakasa oyo nyonso etutama. Songa tutango nde totutaka pondu. Alors so tie soko tio na moto, ekosala combien de minutes? Ekosala ata ba 10 à 15 minutes, po il faut ekalingama mpenza, mpo soki ekalingami, omoni mafuta emati likolo, seke ebeli. Il faut mafuta emata mpenza likolo. Alors mama, nakotuta jo tuti ngai ngai déjà ekobi nakobela déjà. Ngai ngai ebeli déjà, sikoyo naotya matungu na kata na aubergine, natie nzungu mpo natya mafuta na bandokalinga yango. C'est-à-dire na ngai ngai oyo mama azolamba awa, atie tomate na ye, atie ndembi na ye, atie na ai na kati yango, atuti nango ngai ngai nde. Sikoyo aotya oignon nde aotya mafuta, huile na kati ya nzungu na ye nde akokalinga biso ngai ngai. Je vous avais dit que baolia bangai ngai bokosana, olia ngai ngai ya ngai ngai, solia ngai ngai mpenza ya kitoko, oka ngai ata moke te. So aposa oyelama ngai ngai boye, tala kaka chaîne oyo. Aposa oyeba kolamba, tala chaîne oyo, Sylvie TV officiel. Tala yango chaque fois, bilubu ebele sepasaka awa. Aposa oyeba kotonga, moto atonga malamu, mama Sylvie moko atongaka kitoko. Je vous salue maman. Mama Sylvie mpo atonga kitoko, oza poto na Allemagne wapi, benga mama Sylvie, akotongela mama kitoko, osepela makasi. Nde aza wana, naosenga juste tosoutenir ye. Tovandi mingi, tosala émission te. Mama Sylvie aza ye moko, bosoutenir ye po ete émission avance. Moi groupe tosala groupe oyo bosala mama Sylvie wana, bato bana membre, je peux dire bana membre, vraiment bosoutenir mama Sylvie po to réserve émission vraiment ndenge comme d'habitude. Alors bandeko, awa déjà cuisse na biso eza ya moto, basaisonnaki yango, batie na moto, yango ezotoka déjà. Waouh, ouf, bon, hein? Non, donc d'ailleurs goût déjà, d'ailleurs posa yango déjà vraiment. Alors mama, tomi étape nini? Alors komi étape sikoyo, nalingi nakalinga ngai ngai. Namoni mafuta echauffe, nalingi nakalinga mpo natutaki bana biloko na ngai nyonso na me mungwa mpe natiaki. Na kuna na kati otie so mungwa te? Nasoso mungwa te, natutaka wana mungwa mpe ngai ngai. Batiaka mungwa ebele te mpo ngai ngai ebotaka mungwa. So otie mungwa ebele, orisque olia yango te, mungwa eleki. Bakawaja match dia ngai ngai na moto déjà, c'est-à-dire rappelez bien que atutaki ngai ngai na ye na ndembi, atie mungwa na kati, atie tomate, atie biloko nyonso ya épice, atie oignon na ye mpe nde yango. Soki atie na moto awa, ezokalengama mpe abaki balamba biso ngai ngai ya mboka na bandi balambaka kitoko. Donc tomake famille moko oyo mingi bayebi kolamba famille oyo te. Mingi balambaka, atie kaka mwa tomate na ye, atie litungulu, atie mwa mungwa na ye, evide mpo na ye. Mais oyo soza elambeli oyo alambeli ngai ngai. Donc so tala nzungu même si obuleki, ondima teke eza ngai ngai. Ngai jean beloni, ondima teke eza ngai ngai, c'est-à-dire na ndenge oyo bo balambelaka. Asiko nalingi natumba kwisi yango, mona dimine mwa moto, eloko ya kotumba esengaka moto moke. Na ngai ngai kuna nde otie mai kobiela yango, donc nebeli esili mbala moko, et puis okitisi yango. Natie mpo elembisa aubergine. Ebakisaka 10 à 15 minutes. Il faut aubergine elemba se. Il faut aubergine elemba. Awa etokomi sur étape nini déjà kotoyo? Ana inga tumba kwesi. Après saisonnement kwisi otokisi yango. Tumba na otya sikoyo etumbeli po na tumba. Nayebi te bango na poto na benga yango ni grillage. Bango bayeba yango kuna limami toyeba etumbeli toyeba yango basala yango mpe kuna na barbecue mingimingi ya barbecue, basala barbecue, basala kotumba yango kositema four. Biso na Kini etumbeli na biso tosala yango kaka. Na toujours que oza mposa oyekola kolamba, tala émission les handicapés. Bahandicapés bakoapprendre ovali ndenge kolamba, bakoapprendre kosala fierté, kosala orgueil te. Tala émission ya bahandicapé nde balambaka, osantisaka kolamba bango eleki. Apprendre surtout les Kinoises oba na Europe kuna, bon, apprendre kolamba, c'est très important. Mais en Europe, moi je prépare pas, ah, moi j'ai pas de temps. Faut koyeba kolamba, c'est très important pour une fille, pour une femme, c'est très important. So cuisse ne otie moto boye, ekosa combien de minutes? Cuisse akobe mpe ndia mona ngai ngai, po il faut mai ekauka mpenza, il faut mai akauka mpenza. Ah, bandeko, tomati moko presque déjà mwa suka déjà. Ngai ngai yango wana avec bien ngai ngai oyo kobima kwa ngai ngai te. So tango bien na image omoni onoteke oyo eza ngai ngai, donc yabi ya ndenge na bango, vraiment ndenge na bango, tolama na ba ngai ngai oyo ngai ngai ndenge na bango. Alors cuisse mpe déjà mpe komi d'ailleurs suka saisonnement kitoko, atokisi yango et puis afime yango vraiment, c'est-à-dire que cuisse oyo kolia yango d'ailleurs sodie nga, d'ailleurs sodie etonisi nga déjà, j'ai bien etonisi nga déjà vraiment. On dit toujours que la poso oyo kolamba, mama kobukana te, koka soni te. Tala émission toujours na Sylvie TV officiel, okozwa biloko ya bien, bailuba kitoko, tu vas apprendre à préparer vraiment quoi. Après bandeko bakolaka so kolamba, alors il faut faire l'effort vraiment que tosabonner, botaka émission ntina suka, bosuteni su mama Sylvie vraiment na volonté yango. Vraiment émission esalamaka chaque semaine comme d'habitude, tozali nango wana, baza bango mingi vraiment. Vraiment ngai ngai oyo sepelisi nga makasi vraiment, je vous dis, ezali ngai ngai nde lobaki eza différent na oyo bato nyonso balambaka. Balingaka émission biso Sylvie TV officiel, tokomi presque suka émission na biso. Ajama komdani na suka déjà ya biloko na ye. Lelo alambeli biso ngai ngai na ndenge baluba. Vraiment je pense be bomoni ndenge alambi ngai ngai na ye. Kata ngai ngai wana atuti, atokisi ngai ngai, asopi mai, asopi plus de 4 fois, atuti yango na ndembi, atuti yango na aye, atuti yango na mungwa et puis atie likolo na yango, ayotia baoignon, akangi yango nde omoni ke ndenge ebimi ngai ngai. Bomoni wana ebimi esika wana na mafuta huile. Awa afime cuisse na ye vraiment ndenge bongo esekeli, ndenge bongo esengeli vraiment. Atokisi yango, atie biloko tout po assaisonner biloko net kitoko vraiment et puis ebimi cuisse omoni oyo. Alors nous sommes toujours que tolanda baémission elubu et après na biso tobaka bien. Bahandicapé baza je veux dire quoi, bafainéant te, bafainéant te, batravaillaka, basala mosala tout wana. Émission oyo premièrement surtout nasala yango pour dire que handicapé aza capable de kosala nyonso. Yo négligaka handicapé, yo rejetaka handicapé, yo maltraitaka handicapé ndako na yo, c'est pas très important. Eza important ke oyo osunga ye. Alors maman, je pense que tokomi na suka déjà ya kolamba déjà. Tokomi na suka, nakozela kaka cuisse ya nazwa mwa huile wana tia mpo engalisa yango, engalisa yango. Alors so bato oyo bamaltraita bahandicapé, balingisa bahandicapé, bapesa bango baoccasion te, surtout mpe ya kolamba to osala mosala, okopesa bo message nini okolancer mpona bango? Bon, message na kopesa bango eza na premièrement na okondane na baoyo basenga asengaka bango nde bato baosilisa so valeur, baosilisa so considération. Yo moko nano il faut mizwa en considération avant bato mosusu bapesa yo. Bamipesa valeur, basalaka mosala enge bateke. So oza handicapé nde enge bateke o empêche osala mosala te. Tosala mosala nde mwasi asalaka mosala, azala na maboko, ozala na makolo, tozala na miseke nyonso asala. Faut bamesana, faut baadapte. Balingaka te bakitisaka bango nde bakitisaka bango te. Neti nga kotangaka te, moto akitisanga soki okitinga ozwanga mabe makasi. Nalinga yango te mpo na mipesaka valeur. Place naza, ifo nasanti bosanti ke nazali naleki bino. Tomisa identité moko ya babrutal, tozala kanda. Sikoyo yango moni bato ebele babangaka biso, mais toya bahandicapé nyonso tu te. Handicapé na handicapé na nde, surtout handicapé na ndenge na ye, ana façon na ye. Eza te ke handicapé nyonso abokami na balabala te. Bahandicapé ya ndako bazali oyo baza mpe bien éduqué. Alors ndenge sobe papa mpe handicapé ou handicapé, d'après yo moko, tu trouves ça comment? Ezala omona ozali très à l'aise, normal, to ozali mposa un jour obala no valide? Mposo nalingi valide waka famille. Tolingi mwasi na te akata na likolo, tolingi mwasi na te azali handicapé. Mamonaka epa ndeko na ngasa oyo tozala kimia, tozala l'aise. Mama, combien de bana déjà? Na mama 4 bana. Alors toyoki histoire mama ndenge abeti vraiment na ebandeli, na ndenge aclôturé na histoire abiki handicapé bango bino moko nde bomisambwisa, bomipesa valeur te. Alors ndenge valeur biso mpe valeur, c'est très important. Alors tocontinue mission biso, biloko eza deya mesa déjà. Bon, omona ndenge mama alambi. Alors bandeko, tokomi na presse, tokomi na suki mission biso. Vraiment nde toprésente bino mama alambi lelo, papa ye yo, papa aza papa aza handicapé, je pense bien. Mwa suka, papa, soki ozala nango. Bon, eza kaka merci kaka na mama Sylvie, ndenge bandeko na biso bayesala biso visite. En tout cas, merci à trop. Alors merci mama, papa, tomoni mama mpe aza awa, bino mibale boza personne avec handicap. Comment vous se sentir yo moko na bana boboti tant que vous êtes des handicapés, puis d'autres personnes? Mama alobi handicapé mosusu akenda kosengasenga. Je pense que chez vous, l'organisation, ça se passe très bien, madame. Bon, yo moko faut komirespecte kaka, omirespecte, po motu mosusu oyosaka na yo, okende osenga, akopesa yo 100 franc oyo ya koloba mpe lisusu azofinga yo boye boye: ngami nabukaki yo te, ngami napesaki yo infirmité te. Bakolobaloba. Bon, po biso bena te, yo moko mipesa respect. Yango moni, bon, bandeko mosusu bao nde basalaka kosengasenga wana, baza na bango, mais biso nyonso tosala te. Biso tomipesa respect ya dignité wana ya personne vivant avec handicap. Bacontact na bino mpe eza malamu na bato basepela bino ndenge émission oyo eleki na mama ensemble na yo mpe contact, bakobenga bino mpe oyebani kosolola comme d'habitude, mwa soutien mpe ezala malamu. Bon, numéro ya téléphone, oui. 082 18 35 743. Wana numéro na 082 18 35 743. Alors, message noko lancé mpe bato ya poto mpona bino bahandicapé. Bon, message eza kaka, tala kaka biso towana, biso na baAfrike awa, biso bahandicapé na Afrike awa, mpenza na bakongo awa, tosouffrir makasi. Soki ke moto ya mawa azali ya bonne volonté ya kosalisa biso, ayeka koaider biso, ezalaka kaka bien. Basi mpe na émission mpe tosala, nosengaka makambo ya baordinateur, makambo nyonso, osala bureautique, nobeki osala informatique. Oui, nasengaka bureautique mpona informatique. Bon, so bakoki koaider ngai mpona kotika bandisite wana, omona bandeko mosusu wana bakosala wana ya bandisite wana, mais ntango naza na bureautique na ngai, informatique na ngai, nazosala place moko, nazosala mosala na ngai, ezala bien. Mosala wana ya kotambola tambola, ya kosengana, ezala te. Oui, merci. Merci beaucoup, merci beaucoup na mama, merci. Je pense bien tokomona soki émission na biso topesi merci na moto nyonso, tout particulièrement mama Sylvie, motema handicapé. Merci mingi susu na bato nyonso bakosuni mama Sylvie, mpi mbote mpe na mama Anne, mama Blandi Machanga, mama Anna, mama Élysée Masengo, triple option. Merci, merci moto nyonso oyo akolanda émission oyo mpe bye. Mama Mima, bien classé, le bien aza d'ailleurs mimlinge, mais eza awa vraiment te. Tomoni ngai na fusi na biso tolia sikoyo mama Sylvie. Merci ndenge ozaki initiative ya kosala émission oyo osala. Commence, ok, commence, commence, commence. Bon appétit. Kasi vie nga natondi awa na posa bolingo. Bamerike balobi nga no tobeta tour na planète Venus, Mars mpe Jupiter. Ousmane e bamama, batata, bandeko, bana, mikolo mpe baleki, boyebake toza na site ya sika, toza na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel. Bobukana te, boya ebele. Nga deja nasi nasabone. Boya ebele, bobukana te. Tosengi bato basabone, basabone, basabone ya mingi.